Salut mes frères et sœurs, par l'amour de Dieu, par la grâce de Dieu, na lelo esu liboso na bino, kobakisa kaka un de plus nokolo akotia kati na nga, naloba kaka moke na kozwaka, yango nalobi nde bakopartageaka mpe na bandeko na nga. Ni lelo nangaki naloba bandeko na nga, lelo nazolobela lolenge Nzambe soki apesi biso promesse, Nzambe soki akokisi ngolu na ye, Nzambe soki apesi biso bomoi, Nzambe soki alobi nasili kotalisa bino bomoi, ndeko na nga tozala na kondima. Eloko ekotinda biso lelo tokokoma te na oyo ezali volonte na Nzambe, toza na kondima moke. Nzambe asila kobikisa yo, Nzambe asila kokata baliance, Nzambe asila kolongolo na libulu, Nzambe asila kopesa bomoi, me yo ozokontinue kaka komilela, ozokontinue kaka komitungisa, oza kaka kokontinue komikondane. Eske likambo oyo, eske makambo oyo, eske vraiment makambo esama na libota na biso, makambo esama na kati na bandeko na nga, likambo oyo mpenza eske eza kolanda nga? Ndeko na nga, liloba Nzambe eza koloba na biso, ntango tobotami bato ya sika kati na bonzambe, yeba tokomi bato ya sika. Alo ntango tokomaka bato ya sika, ndeko na nga, kotala lisusu ezalaki na mokongono te. Tala sikoyo alliance oyo ozali kosala na Nzambe, tala sikoyo bapromese oyo Nzambe asili koloba mpo na yo, tala sikoyo lolenge nini bomoi na ozali kotambwisa yango. Nandimela Nzambe sikoyo. Ok, lokola nandimela Nzambe na miniti oyo, nandimela Nzambe, nini Nzambe azosalela ngai? Ndeko na nga, banda kotala Nzambe mokolo obotama ya sika, banda kotala bapromese ya Nzambe oyo apesaka yo a partir ndenge obotamela ya sika. Kasi mingi lelo okomona obotama moto ya sika, me oza kozonga na makambo oyo ekondanaka yo kala. Okomona ndeko na nga oza komilela, nga baboti na nga basalaka boye, nga baboti na nga batambolaka boye, o mpo na baboti na nga nde namoni vi na nga ezobonga te, papa na biso asalaka boye, mama na biso atambolaka boye, nga namoni lokola kaka vi na nga ezokende malamu te. Ndeko na ngai, ya solo ekoki kozala bacondamnation eza kolata yo parce que obotami nanu moto ya sika te. Bacondamnation eza kolanda yo parce que nano comprendre, nano comprendre te Nzambe nini ondimela. Bamabe wana eza kolanda yo mpo oza kondima yango parce que yo moko osila komidindisa na kati na yango. Kasi liloba na Nzambe eza koloba na biso nini, ndeko na nga? Liloba na Nzambe ezotalisa biso ete ya na baoyo bakosala bamabe na bango, mpe mabe wana ekolata kaka bomoi na bango. Yo ntango oza na kati na bonzambe, mabe wana ekolata te, me kolata baoyo basalaki mabe wana. Jérémie 31 29 eza koloba na biso: À ce jour-là, on ne dira plus: les pères ont mangé des raisins vertes et les dents des enfants ont été agacées. Mais chacun mourra pour sa propre iniquité, et tout homme qui mangera des raisins vertes, ses dents en seront agacées. Voici les jours viennent, dit l'Éternel, où je ferai avec la maison d'Israël une, la maison d'Israël et la maison de Juda une alliance nouvelle. C'est la parole de Dieu. Liloba na Nzambe eza koloba na biso nini? Liloba Nzambe eza kotalisa lolenge bolingo Nzambe atalisaki bana Israele, alliance oyo Nzambe azongisaki na kati ya bana Israele na ntango ya babime na kati na Egypte. Babebisaki, babungisamaki, batambolaki kati na mabe ebele, mais lolenge Nzambe aprometaka alliance ya promese oyo Nzambe atiaki na kati na bana ya Israele euta banda Abraham kino ekitaki de génération. Alo promese wana, ndeko na nga, esengelaki ekokisama kino yaki kokóma na Yesu Masiya oyo lelo ayekopesa biso grâce wana. Toyebaka te ke Yesu Masiya akufa na ekulusu, toyebaka te ke Yesu Masiya andima komema mikumba na yo mpo ete lelo yo okóma justifié. Okóma kotambola na kati na trouble, okóma kotambola na kati na kolela oyo te, na moi lokola vi na ngai ezobonga te, eza kaka papa na biso lokola moto asalaka boye, na moi lokola vi na ngai ezobonga te, mama na biso moto atambolaka mabe, na moi lokola vi na ngai ezokende liboso te, nayebi kaka ke mabe oyo etelemeli nga eza bafamille na nga moto aza koluka nga. Ya solo, ndeko na nga, bazali na pouvoir wana, baa na makoki wana, kasi soki bozali na kati na alliance na Nzambe te, alobi na ntango wana ekokoma ngonga na ntango ekobeta, bakoloba lisusu te bano bazali konyokama mpo papa na bango atambolaka mabe, bano bazali konyokama mpo mama na bango atambolaka mabe, bano bazali konyokama mpo bakoko na bango batambolaka mabe. Kasi yo ndimela Yesu Masiya, omibenga mwana na Nzambe, okoyoka liloba na Nzambe, okotia yango na pratique. Baboyi moyibi, otikaki moyibi. Baboya kindumba, otika kindumba. Baboya mibala bato, otika. Baboya kotambola bandako ya molili, otika. Baboya kolobela lokuta, otika. Makambo nyonso Efesie eza kosenga biso kati na yo. Okoma kotambola kaka na baculpabilité, okoma kotambola kaka na batrouble, okoma kotambola koloba ete nazomona kwa vie na ngai ezobonga te, eza kaka mpo baparents na ngai basalaka boye. Na kati na Yesu Masiya eza esobongo te. Na kati na Yesu Masiya okozwa condamnation te ya baparents elata yo, parce que ezali na oyo azwaki bacondamnation na biso sur la croix de Golgotha, oyo alobaki: "Père, tout est accompli", oyo alobaki ete eza na moto akoki kocondamner lisusu te. Mama no atambolaka mabe, mabe na ye moko moto ekocondamner ye. Papa no atambolaka mabe, mabe ne moko moto ekocondamner ye. Bakoko no batambolaka mabe, bango moko bakozala condamnés na mabe na bango, tant que tu es en Jésus Christ. Kasi lelo tokomona yango, ozali na kati na Yesu Masiya, bando obandaka kotubela makambo otubelaka, olongwa église, okende église oyo, kaka sujet moko. Olongwa église, okende église oyo, kaka sujet moko. Otikisi église, okende kaka. Ndeko na nga, Yesu akufela oyo na ekulusu. Est-ce oza koyeba grandeur na ye? Oza koyeba puissance na ye? Oza koyeba bonzambe na ye? To ondimela na yo kaka mpo na formalité? To ozali kocomprendre te Nzambe nini yo ondimela? To ozali koyeba te bonzambe nini yo ozali kati na yango? Ozwa baptême, oyamba Yesu Masiya, okóma kotambola na kati na bonzambe, mais kati na yo omilela kaka butu moi. Ntango yo oza komicondamner yo moko, opesi monguna pouvoir, opesi monguna possibilité, opesi monguna kolakisa. Yo moko ozwi Yesu Masiya, okomisi ye ya moke na vie na yo, ozwi place ya monene, opesi yango monguna, tandis que Yesu Masiya alobi tomitungisa te. Ndeko na nga, tant que tu en Jésus Christ, pourquoi koyimayima? Pourquoi kolelalela? Pourquoi kozangisa kimia kati na yo? Okoyoka prophète abimi na nord, yo wana okimi mbangu. Prophète abimi na sud, yo wana mbangu. Prophète abimi na est, yo wana mbangu. Abimi na est, yo wana na l'ouest, yo wana mbangu. Miyebaka lisusu te oza wapi. To nyonso akokufa kati na masumu na ye, kati na mabe na ye. Yo okóma kotambola na mikumba baboti na yo, okóma kotambola na mikumba bakoko na yo, okóma kotambola na mikumba ya oyo kutu oyebi esika bakenda kozwa, bakenda kosaka maloba na bango te. Oyebi te, oyebi na yo kutu te soki bakotaka bandako nini, oyebi te, oyebi na yo kutu te nini baalliance nini basalaka, ozalaka te. Mais yo osomba yango, ekóma ya yo, okóma komema yango partout. Nyonso akosala mabe, mabe na ye kocondamner ye. Mabe oyo ekendaka na 4e génération ezali mabe oyo ke para asali mabe, yo mpo yo lisusu osali mabe, okuna mpe lisusu asali mabe, okuna. Donc wana ekomi kokende lokola nde tobaka héritage. Donc bozotikela na bahéritage ya mabe na mabe. Kasi oyo akoti kati na Yesu Masiya, ndeko na ngai, baki akataka hémorragie wana. Tant que yo oyambi Yesu Masiya na ngongana, baraisin vert eliaka baboti na yo, okoyoka no minu pasi te. Yoka minu pasi soki oyebi Yesu Masiya te, soki oyamba ye te, soki ozali kati na alliance ya bonzambe te. Mais yo, ndeko nango, oza na kati na bonzambe, ondimela Nzambe, oza kotambola na liloba Nzambe butu moi, ezangisa kimia butu moi. Ndeko na nga, est-ce ososola Nzambe nini yo ondimela? Peut-être elo mosusu mpe ebomaka biso, toyebaka Nzambe nini tondimela te. Bakambi baza ko, bapasteur baza koprêcher biso, tozali kozwa bamateya ndenge na ndenge, alors tokomi kotambola kati na baconfusion. Yesu Masiya azali moko, liloba na Nzambe ezali moko, mais lolenge ya koyamba yango, yango ezali kobungisa biso. Lolenge ya koyamba yango, yango ezozangisa biso kimia. Lolenge ya koyamba yango nde ezali kotroubler biso. Yeba Nzambe yo ndimela azali moko, liloba na ye ebongwanaka te. Soki alobaka: "Mama José, na kopambola yo", ekomi kodépendre na nga, na lolenge na nga nazali komitambwisa. Soki nakomitambwisa selon volonté na ye, yeba ke ata baboti na nga baliaka baraisin vert, ata bakoko na nga baliaka baraisin vert, nakoyoka na nga mino mpasi te tant que naa na kati na volonté na ye. Nakoyoka minu mpasi te tant que ngai naza kotosa liloba na ye. Nakoyoka minu mpasi te tant que ngai naza koconsidérer biloko wana te, tant que ngai nasili kondima ke bakoko na ngai baliaka baraisin vert. Donc lokola baliaka yango, na mwe na ngai likambo mosusu na kosala te. Donc mpasi na bango na ngai mpe namemi yango. Ndeko na ngo, kotambola na fardeau wana, Yesu Masiya ye atalisi yo liloba na ye, eza na yo. Ndeko na nga, simba liloba wana. Zwa liloba wana, lia yango, bomba yango, banda koremine yango butu moi. Okutani na likambo, okanisi Nzambe esika oyo olobaka boye, otamboli kati na elonga, okomi na esika oyo eza kokolobi te, Nzambe oyo ezali ya ngai te, ngai mutu nasala mabe oyo te, ngai mutu natambola na mabe oyo te, pourquoi mabe oyo ekondane nga? Otalisi Nzambe liloba na ye. Totika koma mikumba elati biso te. Tant que tu es en Jésus-Christ, toza esu condamné te. Liloba na ye. En Jésus-Christ toza esu condamné te. En Jésus-Christ toza na kati na bomoi. Ntango apesi yo bomoi ndeko na nga, yo ozota alobi mpe alliance akosala na yo oyo asalaki na bakoko na yo te. Osala alliance ya sika na yo. Ozwi, ondimeli Yesu, oyambi ye, ozwi baptême, okoma kotambola dans la parole de Dieu. Akondanaka papa na yo, yo oza condamné te. So akondanaka mama no, yo oza condamné te. So akondanaka bakoko no, ozali condamné te. Alobi akotraite ako biso ndenge atraitaka bakoko na biso te. Me alobi akosala mobeko, mobeko wana ye akosala oyo akograve na kati ya motema na yo, oyo ekosala bolingo ya yo na ye. Ntango akosala alliance wana, ekozala alliance ekoya ekovanda kati na yo mpe ekotinda ete otambola lisusu na mabe te, bakondamnation wana elata yo te, mabe wana elata yo te, mo otambola kati na bapromese na ye. Yesu Masiya ye apesi biso bomoi, apesi biso lobiko. Lelo yo na nga isifika tososola kati na bonzambe, tobelela ye, totala nde gloire ya Nzambe ekitaka. Liloba ekomi moto, Yesu Masiya. Yesu Masiya ekotalisa biso bonzambe. Bonzambe lelo tokoma kotambola kati na yango. Toyamba Yesu Masiya, moza komiyeba te. Eske mabe oyo na eza kaka na bomoi na nga? Ndeko na nga, nakomi soki tant que tu es en Jésus-Christ, eya na mabe moko ekokondano lisusu te. Tant que tu es en Jésus-Christ, tu es libéré. Mabe ya libota moko te kokondane yo, mabe moko te kolata yo, mabe moko te kotungisa yo, tant que tu es en Jésus-Christ. Soki oza libanda na Yesu Masiya, wana nde mabe wana ekokondane yo, parce que ezali na alliance moko te osali na bonzambe. Mais tant que oza na alliance na Nzambe na yo, yeba ke bapara no mareze na bango balia makambo na bango basala mabe na bango ekolata yo te, parce que yo na bango boza so na alliance moko te. Yo oza na alliance ya Yesu Masiya. Yo okoma kotambola, ngai namoni ka situation, tata mwasi moto abomanga. Oui, tata mwasi abomo parce que oza na alliance na Nzambe te. Namoni likambo noko kaka moto lokola alobaka boye, yango vi na ngai ezobonga te. Oui, parce que oza na kati na alliance na bonzambe te. Azomona ka papa na biso bikotakota na ekuta akotaka, yango ekangi nga boye. Oui, ekangi yo parce que oza na alliance na Nzambe te. Condamné yo parce que oyo esengelaki kosala ne alliance, yo osali na alliance te. Ondimi kozala na alliance ya ndenge ya mabe ya bapapa na yo. Oyo osali alliance ya kondima mabe na bango, okoyoka mino pasi. Pasi wana nde okomona minyoko mikakatano oyo ezali kotungisaka yo butu moi. Okomona minyoko mikakatano oyo ezali kolata yo butu moi, paske nini? Osili kondima mabe ya bakoko na yo, olati yango, okomisi yango problème na okoma kotambola nango butu moi mpo na kolukela yango solution. Ndeko na nga, yo wana solution koluka te na mabe oyo baboti basala, wana solution te. Moto wana solution likolo na yango ezali Yesu Masiya. Alliance oyo Nzambe asala na bana Israele, oyo aye kopesa biso Yesu Masiya, eza alliance oyo okosala na Yesu Masiya. Siko Yesu Masiya nde akoyeba kobrise yo, koyoka Yesu minu pasi te. Minu pasi wana ekomi ya Yesu Masiya. Minu pasi wana Yesu Masiya moto amema yango. Minu pasi wana Yesu Masiya moto akumba yango. Minyoko mikakatano Yesu Masiya na ekulusu alobeni tout est accompli. Bongo lelo oyo ozotambola na bakondamnation mpo na nini? Bongo lelo ozotambola na kati na trouble mpo na nini? Bongo lelo ozali kotambola na kati na kolela na ntina nini? Nzambe wana ondimela ye to ondimela ye te? Yeba Nzambe nini ondimela. Nzambe oyo ondimela aza Nzambe ya bakondamnation te, a Nzambe ya culpabilité te, a Nzambe ya trouble te, a Nzambe ya limitation te, a Nzambe ya koloba ete ke likambo osalaki yango moto ekondana yo te. Alliance na Nzambe, me sika okomi baza bandi kokondane nano molimo na yo, babandi kokondane yo na mabe ndenge ozali wana, ekozala ozobonga te mpo bakoko no moto basala. Yebisa yango te, bakoko na nga moto basala, nga nasala yango te. Omoni vino lokola ezobonga te, ekoza papa na bino te. Papa na biso akokanga ngai te, ngai naza ya Yesu Masiya. Totambola na koyeba eke Nzambe oyo tondimela, il est très puissant. Ntango yo oza kondima bareserver ya baboti na yo oyo baliaki yango, moto eza konyokola yo, yeba mpo koyoka mino mpasi. Me soki yo osimbi alliance, Nzambe alobi nakotia mibeko na nga, mibeko na ezali moko: croire en Jésus Christ, tu seras sauvé, toi et ta famille. Mibeko eza mibale te. Koyeba ete alliance na nga ezali Yesu Masiya, ograver yango na motema na yo, akokóma Nzambe na yo, yo okokóma mwana na ye. Alors yebisa ngai, yo oza kati na Yesu, condamnation nini ekosimba yo? Yo oza na kati na Yesu Masiya, nani akoki kocondamner baoyo bazali kati na Yesu Masiya? Lokola monguna azalaka rusé, amemela biso sikoyo baculpabilité. Mpo nini todemeurer na kati na ignorance? Mpo na kati na ignorance, comme liloba eza koloba na biso, mon peuple périt par la manque de connaissance. La Yesu, oza kati na Yesu Masiya, mais pourquoi kotambola na kati na ignorance mpe na kati na culpabilité? Olimita ye, omema ye na niveau ya bakoko na yo, omema ye na niveau ya misala papa na bino, ya mama na bino, omeme na baniveau ya makambo ya mabe ya libota na bino. Non, Yesu Masiya aza ya niveau wana te. Tala bacondamnation wana, tala baréserve wana, mabe wana ya libota na bino, tala yango lokola bamiettes liboso na Nzambe. Tala yango lokola une goutte dans l'océan na miso ya Nzambe. Nzambe eza réel, ndeko na nga. Nzambe oyo tondimelaka butumu aza na bomoi. Nzambe oyo totatolaka aza na bomoi. Luka ye na biloko ya mokili te, luka ye na kolongwa na mabe. Koluke na bapromesses ya biloko ya mokili o te, vanité de vanité. Luke kati na bapromesses na ye, mona gloire na ye. Mais comme monguna aza rusé, mpo tovanda na kati na batrouble, aye ameme biso aveuglement na babiloko ya posa mokili. Toluka bokonzi na lola, yango nde kokweyisa mabe nyonso elukaki kocondamner yo. Papa na biso basalaka alliance na ndenge ya mabe, bamama na biso batambolaka na baalliance ya ndenge ya mabe, bakoko na biso, bandeko na biso. Mais yo lelo ozali kotambola na kati na alliance ya bonzambe. Pourquoi otambola na kati na kolela? Pourquoi otambola na kati na ignorance? Pourquoi otambola na kati na condamnation? Pourquoi otambola na kati na trouble, tant que yo oza na kati na alliance na Nzambe? Mpe na biso aza juste, fidèle. Liloba na ebimaka pamba te. Baoyo baliaki raisin bango moko, soki yo mpe na kati na bonzambe okotambola, okóma kolia baraisin vert, okoyoka mino pasi. Alors kolanda bakoko na yo te. Yo moko mpe olie baraisin vert, baraisin vert wana moto ekomi kosala omino pasi. Kobatama nsima bakoko na yo te. Yo moko mpe telema, omitala. Oliaki baraisin vert te, otambwe na kati na nzela na kufa te, otambwe na kati na nzela na molili te, malgré que toyebi yo na kati na bonzambe. Après lelo banda koloba te: ezali bakoko na nga moto etindi nga lelo vie na nga eza boye, eza bakoko nga nasambela kutu, me bakambu na bango wana eza kolanda nga kaka na mokongo. Non. Alors Yesu Masi apesi yo bomoi, me oza kaka na kati na mabe, yeba ke oza na kati na Yesu te. Alliance ya yo na Nzambe, ograver yango na motema na yo te, ograver yango te. Yango komona mabe na yo moko ekomi kocondamner yo, okomi kotala baboti. Ndeko na nga, liloba na Nzambe eza juste. Lobi akotraiter mutu na mutu. Baoyo lolenge olieli baraisin vert no, lolenge okoyokela mino pasi. So liloba Nzambe elobi akocondamner baoyo batambola ekati na bonzambe plus que baoyo batambolaki na bonzambe te, parce que yo oyebi déjà que nakoti na bonzambe, Nzambe azali juste, fidèle, Nzambe alingi lolenge boye. Kati na bonzambe okotambola na mabe na yo, après obandi koaccuser bainnocent. Nzambe alobi akotraiter mutu na mutu selon misala na ye, akosalela moto na moto selon kondima na ye. Yo sikoyo misala na yo eza na kati na mabe, obombi mabe na okomi kolanda mabe ya baboti. Nga namoni kaka lokwa pasteur, tokoti bajeûne, bajeûne oyo tokoti, vraiment nasambelaki, nasengaki Nzambe akangola nga, mais Nzambe vraiment namoni aosala na ye te. Mitelema, mitala: est-ce vraiment naza na kati na volonté na Nzambe? Maloba na nga, comportement na nga, kondima na nga, misala na nga nyonso nazosala eza na kati na volonté na Nzambe? Soki na kati na volonté ya Nzambe, Nzambe anakokisi te. Nakolobaka Nzambe totatolaka na bomoi te, mpo liloba na ye elobi moko te ayaka epai nazonga lolenge azali. Ye mpe asejaka na kati na mabe te. Nakoki kondimela Nzambe, mais so bomoi na ngai etambwa na kati na mbindo, bomoi na ngai etambwa na kati na kufa, bomoi na ngai ezotambwa na kati na molili, ata nazoya koedifiaka bino, naza na relation na Nzambe te. Mabe ya bakoko na ngai ekolanda ngai na mokongo, ekolanda ngai bisika nyonso, ekopoursuivre ngai partout, parce que naza na kati na volonté ya Nzambe te. Ntango wana, ntango nakoyoka mino pasi, nakokondane baboti na nga, nakokondane bakoko na nga? Non, parce que nga na bango toa na biso bomoko, nga na bango totambola biso ndenge moko. Mais tant que nga na kati na alliance na bonzambe, nakoyoka mino pasi te, parce que ntango nalingi natia ata raisin na monoko na nga, mbala mo nayebi ke eloko oyo ekokondane nga, ekoyokisa nga mino pasi, mbala moko nakolia yango te. Yo kolia baraisin, ozolia, ozolia, après na soki olobi yo te mpo na mama na biso, mpo na papa na biso, mpo na bakoko na nga te. Ndeko na nga, juste atraitaka biso selon misala na biso, atraitaka biso selon kondima na biso, atraitaka biso selon lolenge tokomitambwisa liboso na ye. Okendaka église koyoka eloba Nzambe, ondimela Nzambe, oza choriste, évangéliste, ozali intercesseur, ozali mondimi na kati na lingomba, ozali serviteur de Dieu. Nzambe apesa biso capacité ya kocomprendre liloba na Nzambe. Totika kokondanaka bana Nzambe, toaider batolongola bango na ignorance, bacomprendre la parole de Dieu, mpo bayeba koporter yango kati na bango, batambola kati na yango, mpo ete eloko ebikisaka, c'est la parole de Dieu. Tant que nayeba liloba na Nzambe eza koempêcher ngai likambo oyo, tant que natiki yango, eya na eloko ekokondane ngai te. Mais nakoki koprier, na prier, na prier, mais ntango mabe wana ekose présenter, tellement dans l'ignorance, nakotambola kati na yango. Ntango nakotambola kati na mabe wana, mabe wana eso ekondane bomoi na nga. Prière wana nasalaki eke kaka en vain. Mais la parole ekopesa motu connaissance ya kocomprendre comment marcher na kati na volonté na Nzambe. Ya solo, bandeko na ngai, nakoki koloba mingi, mais Nzambe aza juste, fidèle, ayeba kopesa biso sagesse, intelligence, ayeba kopesa biso capacité ya kocomprendre liloba na ye, ya kocomprendre nini alingaka koadresser biso, ya koéveiller biso. Totambola na kati na ignorance te, na aveuglement te. Liloba Nzambe eza nango simple, mais bino moko toza kotambola na lolenge ya bavolonté na biso. Alors tozoluka tokomisa Nzambe, tokotisa ye na bavolonté na biso, tandis que alobi volonté na biso emema biso toujours na pasi, mais ya Nzambe emema biso na nzela na bomoi. Oyo nakosenga yo, okolanda volonté na yo to kolanda volonté ya Nzambe? Pasteur, il fait que prêcher, mais eza na yo koyeba oyo ateyi ngai, o mama José na ye koyela nga eloko nini na motu ya ngai natire na kati, oyo ekofungola nga, oyo ekopesa nga connaissance, mpo ete natambola na kati na ignorance te. Tika ete Nzambe na lola apambola bino. Mokeli na likolo na se, mopesi ntina biloko ezanga ntina, oyo alobaki etaki kopesa bomoi kati na bakufi, ayeba kopesa bomoi. Ndeko na nga, liloba na Nzambe nde ekangolaka, liloba Nzambe nde efungolaka. Liloba na Nzambe, liesa yango bana na yo, liesa yango bakoko na yo, liesa yango, liango, liesa yango mobali no, liesa yango mwana yo. Lamusa bango na pongi, talisa bango comment marcher dans la crainte de Dieu. Ndeko na nga, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craint. Yo na kati na botosi ya liloba na Nzambe, protection divine ya likolo na yo. Kasi mingi tokozanga grâce wana, parce que tokoyoka liloba, mais tokotia yango na pratique te, ekokondanaka bavie na biso. Tika ete, ndeko na nga, Nzambe azwa lokumu likolo na nyonso. Liloba oyo epelisa mwinda na ndako na yo, elongola aveuglement, manipulation, elongola condamnation, elongola baculpabilité, elongola batrouble, etalisa yo ke yo osila kokangolama. Mabe ya libota ekokondanaka yo te, mais yo lokola okangolama, mpe bana na yo oyo koenseigner bango, ekokangola bango mpe ekokangola bakoko na yo epai ekomema bomoi, mpe kati na bino akoyoka mino mpasi akozala te. Que Dieu vous bénisse, on est toujours ensemble. Merci beaucoup.